Média, aimez, partagez et abonnez. Pourquoi Maître Baïna Tissikoyo, président Zakina Posa Yambabino, mais Tissikoyo, Maître Baïna Bokeite, pourquoi? Merci Michel Noka, mon chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo, avant comme président, il soit à Kombe Zalaki. Oui. Aye bibiso to bundela mboka, nandengepe, papa na épée, tu vas soutenir, surtout on a soutenir, papa na trop. Active Média. Na tchè moutounyo son a défi. Celui chef de l'État, atindaki ambassadeur, à l'occasion général Ngando, ngai na yoka ipa ici bangote. Oui. Tu se comprends? Oui. Nga na yoki pa ya ici bangote. Mais bango nde bat batindaki bango, selon bango. Babenga papa ngo mano kito, balobi maître Baïna Ngando, chef de l'État tindi biso to luka bango. Active Média. Yomoko Maître Baïna, marqué bakanaï, il y a gouvernement na biso, bazo pèse ma promesse, va réaliser. Pourquoi jamais Maître Baïna yandinanga? Et puis, on a pour combattre Angleterre. Nan toki combattre Angleterre, mokote akatisi alandi M23. Active Média. Merci Micho, nga zaka na vérité. Ok. Naza trop mouné na combat. Ok. Ba contact wana eya. Bokito ba ebiango ba ngando ba ebiango. Eya nango. Maintenant to kota so réunion. Mingi réunion mikolo ko maka en ligne. Active Média. Ce qui muta lobi ke o tala ba bengi biso ba lobi na biso bo biso ba pesa biso ba avantage. Que to komana bango ba partenaire. Micho nga na boya. Pourquoi on va partenaire? Ba partenaire. Active Média. Donc, ceux qui bateau bazo kende, na France ba kende, ba Belgique ba kende, pour bateau bazo aider chef de l'État. Active Média, aimez, partagez et abonnez. Bonjour, bonsoir, voilà l'émission Dépêche Actualité à temps réel. Na système kaka ya buka lelo, lamba lelo, lia lelo. Dépêche ezali émission na bino oelo belaka makambu ya mboka, mingi politique ya mboka na biso Congo démocratique. Na dépêche ya lelo, soki na nous s'abonner te, to sengi yo cliquer cloche à notification, s'abonner na page na biso, partager émission soko za toucher et ko sala penza bien ezali moyen ya ko remercier biso to biso ko remercier yo ezali contribution na yo na émission oyo Dépêche Actualité à temps réel. Dépêche elekaka na chaîne na bino ya YouTube ASTV Media, na chaîne na bino ya YouTube ASTV Media oboye biango oyo umeli oyo epesa bino penza ba information ya mboka na biso Congo démocratique. Dépêche ezaka toujours présenté nanga moko missionoka aspect spirituel bopeto na nzoto pe na molimo. Alors na dépêche alelo bokoka moi eza surprise munene na gauche na ngai bozo komona aza penza mutu oyo ngala ko présenter bino yete parce que azali mutu munene na communauté na biso congolaise puis na diaspora mobimba oyo ayebani na kombo ya Maître Baïna judoka international mikolo mingi azongeli kombo na ye o bazaka ko benga ye na judo tant azobima ba champion tant azobina ba compétition na Congo kombo bazaka benga Maître Baolo à part wana azali grand combattant oya bundimi na si bato yebi makisola ba haïtien na concert à Jibin Piana tango ba haïtien balingaki ba menacer ba congolais ba kimaka donc Maître Baïna salaka face na ba haïtien ezalaka na Paris Maître Baïna kiti na ba opération ebele ya ba concert à Jibin ba concert héritier Maître Baïna kangami na Paris trop pour na makambu etali mboka soki lelo nga na lobaka président Félix Tshisekedi aza na pouvoir lelo ezali pona ba combattant soki ba combattant te mbe oto bengi Kabila alingaka tika pouvoir wana te Kabila pression le kaki ya ba combattant ya ba marche makambu belebele yango lelo président Félix azalaka na pouvoir Maître Baïna ndenge na lobi aza muto ko présenter te Maître Baïna na judo, aza ceinture noire judoka et puis soki tolobi lelo na ancienneté ya judo oya umeli nango akokoza la même ba 8e ba 7e dan na ebité soki 8e dan ya ramia akokoza la ba 7e dan. En tout cas sans plus tarder moins na monopoliser parole les alités ndenge na lobaki tant tolobaka Maître Baïna judoka international pour abunda ba combat international. Kasi na mission lelo Maître Baïna yana ba vérité cachée ya makambu ya combat. Nege président Félix Tshisekedi atindaki ambassade baluka ye na général Ngando
bayamba bango pe na ekomaki expand na ba combattant mususu. En plus maître Baina azali contacté na ba M23 tokoyoka est-ce que ba pe ba bandimaki to bandimaki te yango tokosolola na maître Baina makambo etali rencontre na bango oyo balinga bakutana na président Félix Tshisekedi tokoswana maître Baina ndenge baza ko bango pression jusqu'à présent bazolo baba comme ba partenaire ya M23 Londres a soutenir rébellion na bango yango tokosola na maître Baina attaque combattant ya munene ya Grande-Bretagne. Bonjour maître Baina Judoka international. Bonjour Micholoka Bopeto Nanzoto Pena Molimo. Bonjour. Bonjour maître Baina lelo tozobetaka masolo oyo na retourne ba question rencontre na yo na président rencontre na bino il fallait beaucoup na président Tshisekedi na ndenge baza ko tchabino pression beaucoup ma membre ya M23 mais na bossa na ginanu bonne année maître Baina bonne année 2026 bonne année Micholoka bonne année na batunya so bazola na biso vraiment eza bino maître Baina nasi bolandi siko na rotuna maître Baina ba question nanga nazakaka et une mission spéciale des questions. Il y a maître Baina Kogenokutana, na président Félix Nengatindaki, ambassadeur à Lukabango, et puis na Ndenge Bazali recherché na ba M23 pour ba région de mouvement ba M23 attaquer ba collaborateur. Question na ngali bosso na rotuna maître Baina yangoyo. Maître Baina lisolo zo tambola na TikTok na yo même pas ya batu. Président Félix a contacté l'ambassade balukayo na général Ngando pour président zaki na posa ayamba bino bokende Kinshasa et ça là qui que pour contacter pe batu mususu yo mtebi masolongo bien mais ngai question attaque mon lobeli na micro attaque mon pandisango na yebi masolo ya kati mais na kolinga yo moko o panza poke pourquoi maître Baina tisikoyo président zaki na posa ayamba bino mais si quoi maître Baina Bokeite pourquoi? Merci Michel Noramoni, chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo, avant comme président, il soit à Koumbe Zalaki. Oui. Aye bibiso to bundela mboka, nandengepe, papa na épée, tu vas soutenir, surtout en soutenant, papa na trop. Michel, moi je suis un mania. Oui. Banda na banda komba. Au moins on est la vivre. Oui. Vivre na bien. Oui. Mais ceux qui vont reconnaître que en plus, ça mon amboka. Et ça, il faut vrai. Na tchemoutunyo son a défi. Ceux qui chef de l'État, a tindaki ambassadeur, à l'occasion général Ngando, ngai na yoka ipa ici bangote. Oui. Tu sais comprendre. Oui. Ngai na yoka ipa ici bangote. Mais bangonde bat tindaki bango, selon bango. Babenga papa ngoma no kito balobi maître Baina na Ngando chef de l'État tindi biso to lukabango et ça il soit vrai oui papa ngoma ayebi ke naza trop radical o kito ayebi ke naza trop radical mais naza trop radical na président fachita poto bundaki pour moi na mboka azwa masolo yem dazwa mais tant papa ngoma ayebi singa na bokito to ndimi Ngando ndimi ngape na ngimi rencontre nango ezali na ndako na nga. Oui. L'ambassadeur. L'ambassadeur Papa Lumbala. Ba présenter biso état ambassadeur a bengi biso to kutene na ndako. Ayaki na mama. Papa mukolo ko za ba 80 ans. Aye. Ko fongola fongoli porte. Aloba na nga ona ba Ngando témoin. To connaît to zoki na côté ya Western Road na bela Congolaise libanda. To zuye na kang na nga na mama ngaza na Ngando poto yebeki to okutana ya ebinda kuna ngati fona zoye na kwa moko boy poto memena ndako to zwa kiye na bela Congolaise libanda ona et puis banga ita za ya l'aise donc ezaleti si ba yebisi bango masolo c'est boto solo libie to kena ndako tana fongoli porte ndako alobi yanga na pamboli ndako asa papa apamboli ndako c'est bon to koti to fandi na pesi ya romela rolo belo na pesi ya ta romela aza papa respect na pesi ya romela mama pe na pesi to meli to zo solo la ngai femme na nga Eveli Libota mère des orphelins papa Lumbala ambassadeur na mama na Ngando
to solo au moins 2 heures du temps et puis mon solo en épée a vu fond a bengi maman Marthe ba solo en Chiluba donc on a comprendre Chiluba tenait ça bien papa yo sous ba Chiluba na zo kate habiter on so maman Marthe Michaud histoire frère quand la femme n'a pas maman ça là moi bilo mo vite fait quand même moi sinon ça lingara faut ça avant pour préparer abina raté papa bilo za congelé na bana sugwa kolamba ça la biso tamula ito kende kaka restaurant to kende restaurant ngai général ngando papa ambassadeur na mwasi nga to lia facture ya ça 55 ngam na futa ngando abina nga maître na moni wa olinga valeur il fallait bango ngabité le kola baya ki kotala biso biso nde occupé bango ngando azwa 50 livres à compléter na restaurant moi général ngando le crocodile mbote siko zali baloba ma be ngando te soki ndono suka ti balete continue mettre tango sili na kati ya restaurant papa on est ça bi mettre moni mutu wana alinga menese biso mo biso to yaki na restaurant papa mettre moni mutu wana na récupérer bato wana beza dernière fois voilà papa na biso to koya tena ba menace bato pe ba tosi na misni na zuye na ko tike ko ta bête rose donc la tika papa 3 fois Michaud après ba monsieur sauté il y a un intérim az ambassadeur il y a un intérim sur ambassadeur wazam actuel na place yé to kutana to kutana ka vene garden ndolo mais intérim azo jouer rôle ambassadeur ça ambassadeur Michaud ba congolais ça passe ngana ebe ka zamba intérim ezali ozo yum tozo jouer rôle wana na tanda ba ya ko pas remplacer mututo o webe ko tika la wana intérim ngola ba ko garder yo to ba ko remplacer mutu mais ozo jouer rôle wana signature ezala maboko intérimé Michaud oyebi na yo il soit frais soit ambassadeur wazo actuel to na okuta Covent Garden OK nga y mettre baina général ngando prison Kito papa ngoma serpent de rail otobenga yese na commandant joli so bato wana nyonso 4 ba combattant baza mais ba luka ki ngana général ngando bango ba komaki lokola système de société civile ngaza monter mama bête ta ko bate te ba luki biso ngakuna na za te nga problème na ngeza so to koma 20 30 to koma mais bo sala makambo lobi ngakuna so ko mettre baina comme on a votre côté média na etsa oni na etsa oni ça ngaka bokocha akas yo baike ndenge za bo liste e ko salama bokocha alors pour la mobiliser parole te to kutana à Covent Garden to lia to mela mais ce qui est vérité tant que si na MC ambassadeur actuel quoi y na ndakute na ba photo na alors te teni donc teni ka ko ya bamba maputa yo lo ba mettre oyebisi na MC ba na suka bi son excellence moi makambo binu to luki biso makambo esuka na nzela pourquoi le ba bon Michaud ngaza mwana ya kimbangu te kimba vita ngana bunda na sacrificateur na talika na chef de l'état luki biso bakale bandaka na bato na lobaki on Dieu mes fois habité mais après 3e rencontre to kutana na kiné na restaurant vous comprenez oui histoire vraie après wana ngana oké pe na ambassade na pelle ya papa Lumbala si on appelle papa Lumbala mbote na kata ambassade na kepe na pesi susu ambassadeur Ndoyi mbote tozo solo Michaud comprend oui donc il y a l'accès to comment il en contact donc un peu ça et là on est sali que makambo monde on lobby que website que papa makambo que musikate et là on est sali que maman est calé c'est donc qu'un cas est calé bon tu as raison ba ko ça makambo na bango en tout cas ba ko ça makambo na bango président Félix ozaki na poste ya général Ngando maître Bena judoka international et puis société civile diaspora au balinga quand même bakende et kozala bien avant mandat si là au sa promesse au yamba combattant il y a Grande-Bretagne et kozala penza malam min maître Bena mutuno e uche pananga eza mutuno ya suka avant na peso dernière parole maître tomoni M23 bimi
tout le monde, tu dis que Basso est en Angleterre, mais na comprendre que tout le monde est en France, est en Belgique. On peut avoir des combattants, par exemple, en France, en Belgique, na un côté, on va combattre, mais tout le monde a besoin de 4 ça. Ah, un tel a comme pas nanga. Un tel a comme pas nanga. Un tel a comme pas poto. Bazo que ne peut goma. Mais comment Angleterre jamais toyoka ata combattant mo ya Angleterre. Alanda rébellion ya nanga. Alanda bien ah ke kota Kabila sauve le Congo. Bato ko bazako kanisa ke ndenge makambo ke boye ba combattre Angleterre ba ko kolanda nanga ba mettre baina ba ko kolanda nanga. Pourquoi yomo mettre baina marqué ba kanai ya gouvernement na biso bazo pesa ba promesse ba réaliser te pourquoi jamais mettre baina ya ndinanga et puis olobela pour ba combattre Angleterre nando toki combattre Angleterre mo te akatisi alandi M23. Merci Michaud, nga zaka na vérité. OK. Naza trop mouné na combat. OK. Ba contact wana eya. Bokito ba ebiango ba ngando ba ebiango eya nango. Maintenant to kota so réunion. Mingi réunion mikolo ko maka en ligne. Qui to koti sibiso tout. A PCP masolo. Comme appelle na tamoko o bandima baza. Mais nga soki na boyi bo matabo kitana boyi. Po na combat ba respectanga. Oui. Na combat ba respectanga tant que nazala premier combattant. Wana ezaka kutu ba ventirité. Po soki yo lobi ko bandi comment en 2006, ngana la muta 2005. OK. Soki otangi batu bo bandana bango, ngana bandana ba pauvre Nzuki, na bandana ba Teongo, na bandana ba Kitu. Na yebi histoire. Na ba genre neno na za benga premier combattant. Alors nazara fier au bango. To kota ba réunion. Mais là on a sepelera na biso ba combattant Angleterre. Soki muta lobi ke o tala ba bengi biso ba lobi na biso bo biso ba pesa biso ba avantage. Qui est to koma na bango ba partenaire. Michaud ngana boyaki. Bon comment on va partenaire? Ba partenaire. Boy. Ngana boyaki. Donc ceux qui bato bazo kende na France ba okende ba Belgique ba okende po bato bazo aider chef de l'état té. Chef de l'état il faut yambanga. Naza makamna ko yebise OEP a le ba mettre au contribuer un plus. Au moni tant bino bazo ignorer bato mususu. Janvier bo ignorer bango, décembre bo ignorer. Keba bako kende. Na ba réunion to sala kaona eza ba mususu. Aso bino bo kende kana kende. Alors bino ba clair. Et pas pesi ba raison na ipo bazo kipe biso m'été. Mais ngana boya kanana. Na ibi pourquoi na boya. Pourquoi? Donc un jour ba pesa na raison. Un jour pe ba lukanga ya vrai. Comment est-ce que les médias vont mettre baina na Barcelone parce que Natala a marqué la France ba OK na bango. Na mon ba combattre ba na bango ya France, Belgique, ba OK. Mais na Santa on dirait ce qu'Angleterre Amérique ou s'allier na M23 on dirait combat ne communauté grand combat pour les combats ba kei. Voilà, c'est la conception na ngai. Nous avons raison. Ba figure emblématique ça va mettre baina. Ça va général ngando. Ba c'est Jean Mokrese. Esprit de guerre, James Bond never die. Ouais. Bambalo, ba urgence. Dans la MCO, chaud. Ma souffre grave. Hein. Il y a un bateau qui est en France, Belgique. Ba tout nangat. Oui. Donc modèle ba lukaranga. Ba on va luka be filian. Ba luka ba to. Parce que on a lobby que ceux qui va que Angleterre et que pour na combat na bango ya M23, malgré baza minduki na mais na niveau international ba peut pas mona que bozana bato belé o ba soutenir no po kuna to eza ba Rwandais. Ce que ba luka be influent ya ba Congolais ya Libanda ba tsa bango point on a une question ana. Mais chomoni problème eza mso ba Congolais hein. So zolo ba vérité. Azoko sa ya mona ka nani. Ngeza ba tumsusu kwa Londres. Ba lo balanga oh yo peza Félix Ayebio. Oh. Oubi peuple moko je ne sais pas c'est no Rwandais. Mais président Félix Ayebio bo obunda bozana bango na ba fête de azoya na tata na ye. Papa na maman na mwana bazoya voyage na Londres, ba conférence de presse, ba meeting. Moi j'étais là na papa. Yom do ça ici mais sécurité papa. Sécurité ba photo ça ngona moni. C'est le temps de dénoncer.
ya koloba pona ayuma te et pourtant albert mukenda kufaki na salle l'église azaki na maman Denise wana kuta comme non président na lukutu te oui ngana ba présenter na papa ngoma meke ba ina zo parole na leki na podium na zoloba ya fandi na sio na zo mona ma bazo seka kutu ba gila ba Jano Kabuya hein moi j'ai vu président Félix na fête ya Bokechu tant azana présenté ba gina Res Kazadi siko Res Kazadi à quel côté à 1-23 mais il pire petit à président Félix Michel na ebi histoire combat ezana mutuna nga alors nga lo na loba poto zo soutamine te pour musika et là on loba chef de l'état na ebi makambe belé makambe proposer à biso c'est des faible de tokenda biso ba ele biso d'idéologie toza ba partenaire c'est to comme ba partenaire de là c'est les années Angleterre eza ne bata AFC M23 UK combattant UK community mouvement mususu pour M23 ça mouvement mususu AFC mouvement mususu bino banga bo baksa mais community AFC M23 ce qui c'est UK oh ba yebi Micho ni UK Micho qu'il soit vrai hein tant to boyango biso to bandimaki bakende to comme partenaire ça mais tant la bêtise c'était na yebisi bango non biso za ba combattant ko sarana te mokile talaka Londres po ba yebi kombe banda to kende te to talela président Félix qu'il soit vrai tozo talele merci na na banzele belé on a tindi po ba konzi ba comme c'est ce message na lobi bien ce qui était m'atinda ki ba ambassadeur en tout cas alandela likambo ce qui est en tout cas ba koksa makamna maître baina merci mingi plaisir à trop kuyamba na ASTV Media na actualité atare na oki passe na motema kotala ndenge Angleterre bundi nengo bundi mais Nzambe azali Nzambe alala kate maître baina to comme presque na suka ngana zana batuna ngana opesa mbote soko zana batuna olingo pesa mbote avant ngana clôturer émission na pesa pe batuna ngana mbote po émission pende comme na suka bo s'abonner en tout cas tolobi presque tout na maître baina to bando ma maître baina soki ba actualité ezali maître baina soki li kamera ma solo na beti on a là besoin pesa batumbote te puisque j'ai beaucoup souffert na kangama ba record beba ba pesa ngaba interdiction en France malgré l'interdiction peut-être va passer le 28 février 2020 quand on regarde na début mars au côté corona batu ba barake za batu mususu baza ba pona eza batu mususu ba osala makamwa matalana te ba osala makamoko o ezali eza droit na ngeta ki concret to ana système à tout du jour to ezali mutoyo donc makamazo lo beza vrai azo constater matalana ezali ke oza iloko oza na ngote okosi batu koza na ngome to ezali eloko oza na ba to du jour Micho eza yo te tangu to kuta na Victoria to continue na train ok to bengati oui ok to bengi bozo solo masolo azaki na batu batu wana ba bengi okito on dirait bazo ebse on mette ba ina makambo beza vrai oui ok to ba benga bi mette beta masolo na beti na misu na na train siko na tie ambassade na défi le gars nazo ba ke baya ko luka biso o ba chef de l'état tindi bango ceux qui na ko ça va funda merci mingi soki bakosa funa général ngando le crocodile na peso bambote balobaka mabe ya ngando te soki bazokatisa ebale modeste kalala na croydon modeste kalala azosoutenir nga makasi Dani Mava Dani Mava yayo bambote yango wana Dani Mava pe azotika nga te petit papa ya Nyarkos petit papa na Orléans petit papa atika nga te papa selo na France na bosani te to bosani te maître original na Lyon na peso pe bambote na bosani te na pesi ba petit na nga nyonso wana baleki na nga o ba défendaka toujours idéologie vient na bango mission no ka aspect spirituel bopeto na nzoto pe na molimo Alain Konga mobala ya Magali la mama Boliston no ka le grand tendancier Gili Bilolo na bosani te Richard Botul na peso mbote na bosani te Desar Patorna de Angwana sans oublier artiste de Campo ba nyonso balinga mission noka en tout cas na 5 bo s'abonner na
YouTube na biso As TV Media. Awa ezali YouTube tolobela kaka makambo ya politique. Ezala ki wabino mission no aspect spirituel bopeto na nzoto pe na molimo na invité na spécial Maître Baina judoka international, Maître Baina très propre, très bacoulé, Maître Baina toujours na makofi ali na forme azali donc ya lobby ezali kambu ya matalana te kasi Maître Baina ezali kambu ya to ezali kambu ya to po ye makambo lobaka a kosaka te ezali plaisir ko mo Maître Baina kolemba te et toucher nga makasi parce que tous mon ami bazo katisa mais Maître Baina pona le souci ya mboka oni ko katisa pete po to ko mo pe maître po ça le coup moi ba mo ya Maître Baina ba mbaki na kota ba rébellion kuna mais oli ko sala ngote elongo na baninga na yo en tout cas nega yo mo ba likama mabele sangwema likama mabele sangwema merci mingezaki plaisir ya kwa Maître Baina judoka international pona lelo biso na minoto kabwani awa. Bye bye. Bye bye, bye bye. As TV Media, aimez, partagez et abonnez-vous.